mbote mingi na bino bandeko balanje tindika tindika tuki ndika mbala mbongo na masulu wangu tata ikolo penza nyataki makulu na ena nkamba isika ye santa ya bandeko na biso bakimbangiste babandaki kusepela kasi pesipe mokolo ya le 6 avril leza mokolo oba bakusala penza bato bakusala misala te kasi bakufuta bango ndepe moko ya masulu na biso na baktualite msusu kolanda kasi msusu eza wa flash mission watch tower d'Amérique noire d'Afrique noire kitawa la réclame l'indépendance spirituelle du royaume Congo et demande que l'état congolais reconnaisse que c'est grâce à elle que le royaume Congo actuel RD Congo obtenu l'indépendance le 30 juin 1960 na boku seto suka wana nde maipela to kusulula pamba te so gibo komona ndeko kiriku oye moko amibenga ka jipika kasi ya lobaka za kiriku azana posa kuyeba nde to kusulula penza masolo mingi na oye talaki pe mokola lobi na bakualite pe mususu oye zola na biso sima mwana mboka to pesi yo mbote mbote mingi ndeko ange na sepeli komona oye lisusu mwana mboka na mwalumbango tata ikolo penza nyataki makolo na ena nkamba lobi bango nyonso bazaki na chaussette tomoni bakambi ya assemblée nationale ndako monene elobeli bazaki penza bango nyonso na chaussette tomoni bandeko jama kabu bango nyonso na chaussette ezalaki po ete mpona kosangana milulu minene ezalaki na bandeko ya kimbangise mpona santa ya simo kimbangu mpe mpona mokolo ya le 6 avril ekosala bongo mokolo oyo bayeba bato oyo basalaka misala bakokende misala te kasi bakofuta bango bon nayebi te mpo elingi esala mwa polemiki moke biso tolingaka kobakisa te kasi lisolo nde esalaka bien tolingaka koloba mwa mingi mwana mboka nayebi te mpona bino batakita wala bosiliki to bomoni boni ya liboso napesi bandeko na biso ya kimbangiste mbote bonne fete na bango nde basepeli 100 ans bafete bien eza mambo na bango eza makambo ya Congo parce que toyebi papa kimbangu aza parmi bato oyo babundaka mpona Congo parce que papa kimbangu abima na kitawala bandeko ya kimbangiste bayebi yango bien c'est l'histoire tokoki koefasa yango ndenge bango balingi koefasa yango te eza feti monene mpona bango mokonzi ya mboka soki akomaki kuna azali papa ya yambo ya ekolo il faut atambolaka esika bana nyonso tu ya ye bazali mais ce qui fait mal akinkamba ne toyebi mpe ke bana mosusu bafetaki na mokoto donc toyebi te soki mokonzi ya mboka apakokende mokoto parce que bango nyonso to baza bana ya simo kimbangu ya papa mokoto nde wapi ndeko bana ya papa kimbangu mosusu baza na mokoto awat na ngiringiri bango mpe bafetaki 100 ans bango babengaki ye to bato ya yambo banani babengaki bango oyo ya kamba nde bazaki ya yambo te ngai nayebi ke bana ya papa kimbangu mosusu baza na mokoto bango mpe bafetaki 100 ans lobi ya papa na bango donc ozala mpe bien soki président aye mpe kotoyo mpona kopesa kaka équilibre la ça n'engage que moi yo na lobi eza makambo na bango eza makambo ya congo te en fait parce que toyebi église kimbangiste ebanda kala koluka ke bareconnaitre papa kimbangu nde congo ekodevelope nasepeli parce que faci lokola apesi nano mokolo yango mokolo ya ferrier totala soki ekoavance congo na nini la de 1 de 2 baprésident nyonso ya congo sauf muse j'espère oyo akendaka nkamba te toyokaka kaka soki président azwi akenkamba joseph kabila apakendaka na nkamba toyebi suite toyoka mpe oyo ya mine ye nde apondami toyoki ebimaka na nkamba lelo faci pakei deuxième fois ngo oyakende nkamba ntango azwaki kibokonzi akendaki nkamba aye kozonga aleli kaka ke makambo esimba te lelo mpe azongi toyebi te soki gouvernema ebimi soki makambo ekosimba ekozala bien
ndenge pa lobia okende ko lala kuna ekozala peka ka bien totala pour facha yeko suki sende makambo bolela ki ayi apesi bino obolinga ki totala suki kongwe ko kende wapi mena apesi banani obalinga ki non apesi bakimbangisto obalinga ki balobaki ke ba reconnaître papa kimbangu na epite soyi ba kochaye pe héros national soyi ba kochaye héros national oui c'est bien abunda mais problème ya Congo ezali to simba na maboko nini tozwaka na indépendance si réellement papa kimbangu ye mutabunda ka pona bonsomi ya ekolo. Je pense que le chef de l'État va demander à l'église kimbangiste que ba réponde à l'église catholique ce qui aza ko bousculer gouvernement wana ntuke za demande nangai politique ba Jean-Marc Kabund banane batika ko répondre l'église catholique il faut que l'église kimbangiste ba réponde à l'église catholique pour bangonde ba bundaka pour toujours indépendance soit disant il faut être logique pour le comme église qui église catholique et lobby PPRD nini IDPS à répondre bang. Te, il faut église kimbangiste nda répondre ka pour bangonde ba lobby ke ba bundaka pour indépendance wana za mamuna bango mais ngape na yego lobaka na mongonza mboka ke eloko ezate kuna tozela eloko te na nkamba pour lelo nazoloba awa sous contrôle ya papa na biso di angenda oyo alobaka na bakimbangiste bolinga bolinga te royaume oyo eza na équateur na zamba nde ekuvandisa Congo na kimia papa kimbangu na conférence ya iniele batu baluka ba dokima ezali alobaki ke bokende kuluka bakitawala oyo bavandi na zamba bangonde bayebi secret ya Congo donc bango moko deja baloba mais bana bazolinga kubiloba vérité te parce que moni vérité ala katete ata bango ba oloba te me obima kaka na nzela mususu lelonga inde kuna ona oloba avec beaucoup de fierté ke na uti ko mona loko moko ya solo ya Congo po ba mikolo oyo bazo pesa ngai ba témoignage na odouté na ngote mtu mo pa benga nga ebisinga swa diza kombo ya papa kimbangu peza akawana te donc tu beta masulo na mingi te parce que batu ba ndimela kimbangu mingi na catholique biso pe to yego lo baba mekape na okitawana nga na yego lo bana mukonza mboka akende pe na équateur na zamba akutana na bakitawala atuna bango pourquoi depuis 1961 bokota ki zamba c'est tout. Ndenga kinkamba ngape na osenga chef de l'état na biso Félix na bika wa moto na tembe po akino ba kino ba rapena ba to ba suki saka tembe akende pena okote ba bandai ko kata ba koko ne mabuku na bomanga a comparer oyo azu une église kimbangiste na oyo kozwa na mission kitawala nini ekomi makongo liboso po biso ne to simbe royaume ko mikolo to komo tambola boya mikolo e india lelo eza show e indi bomba bomba mabe mtoko wako bunda na place noisate mikolo pena toko motambola bon so koko tango sunga bandeko mekitawaliste pour le royaume Congo merci donc kitawalanda okoti sa Congo na royaume parce que bangonde bazana mikanda oyo roi belge a signé na prison ya ikafela ke Congo koko maka royaume yango te yoko benga facha kende kuna azwa royaume wana ya Congo koti sa Congo na royaume. Ce qui pèse, papa ne connaît pas ce qui m'a dit, ça y est, pour Congo qui est bien, tout le monde a bien être, il y a peuple congolais. On est à Kanda, on est à Sigasoute. Sigasoute, on est à Singapour, et logo on est à Nango. Et logo on est à Simbi. Et ça, nil par ailleurs. Tous les présidents ont baroulé kaka ceux qui bakoutent nina bakitawala te Congo et Kukendaka et pas été atteint au bimisi 50 gouvernements à deux jours. Je te jure et je te promets et je mets ma main à couper. Tous les présidents ont ya kokutana na ba po bakitawala ba yambana no président mon côté. Ba tindinga ndena yeko bima ko yeko lubana fachi ke azana ba signe oyo akokumema Congo na royaume yango tozo luka eto pesa ye loko wana. Ezali donc ya osakanate. E vandi depuis 1961 indépendance ki maka na zamba batu wana ba bomba ki yango donc eloko ya motu ya ezana Congo. Ndeko eloko koloba ya soki église catholique et lobby IDPS loba susu te kimbangiste nde sikoyeba ndoloba na esika na ye po ete lokola kimbangiste nde ezwaki mpenza bonsomi bo nayebi te eloko wana ekosala mwa polemiki te ekosala kobendana te soye babendani eza entre bango kasi ndenge yo koloba bongo ntango mosusu bango bamoni lokola katholike aza mpenza na bosenga mingi ya poste
bango bazana poza bosi bana bosenga na te ngone esala ka ite bazana bavanda kimya te tolongola catholique na mambo ba poste et soki bazana jo set so ba seni seni za poste seni ba wele la wana eza bonga te zela nanu e moko na ogela ba kongole mawa po ba kongole ba ni ko fungula bwani ate Église catholique a coquille jamais que le bagamakambu ya Congo, jamais. Yoza mupaya, yoza wola locataire, azope sa mukolonda kuba ordre. Ça peut se faire. Toi la logique. Ata to tangiti, ata to amayelete, mais to luba oto omona. Église catholique a yaki kouya na Congo. Na gouvernement belge. Belgique et Zongi, gouvernement belge et Zongi, église catholique a tikali ko pesa ka Congo ba ordre. Chef de l'État papa ya ekolo penza, bazo pesa ba ordre. Biso to lingi boye, to lingi organiser élection. Est-ce que ndeko ne bandela yo lo bakete, poete, Simon Kimbangu atikaki bango ba signer, bango ne bazo kozala nde na liloba. Siko nde liloba na ndeba tikana na ngote. Ya moni siko yo na sengi. Lokola ba pesi le 6 avril journée lokola président a sengi le 6 avril journée chômé payé. Vous comprenez? A reconnaître papa Kimbangu, hein? Na lingi sikoyo église Kimbangiste, aba ne ko répondre à catholique soki bazana pouvoir wana. Soki, je dis bien, soki bazana pouvoir ya Congo, baba ne ko répondre catholique batika ba parti politique à l'aise. Omoni lobby il dépasse ses agi d'opposition. Catholique babanda ki bien na Kabila. Ba potani awa na nini tasuka pe a son papa na biso lushima afinga basango awa lokole eloko mususu catholique na IDPS bazaki bandeko lelo IDPS ezu pouvoir bangona ba bebani na catholique ba tu ba comprendre ka teke eloko moko boye eza bien te wana IDPS bazaki bien na catholique era za une opposition maintenant quand la IDPS ezu pouvoir tala lelo tala lelo esi lipete pona lobango kala nga na loba yango be monsieur ezali na loba yango mais ce qui président de la république azo linga ko bercer makambu mingi faute ozala yaye po abando tala royaume congo na fenêtre tuye ko belela ye ke mukomsu na ebisaka yo babe banamba mokote utka yo muto lobaka na ngai na micro na yo yebisanga yi ce qui to tambuli na bekole ya catholique bana ba ovanda na mabeli. Mais l'église catholique a lobby a cofinancé l'élection. Pour l'année, a financé gratuité et enseignement. Ah ben, on a cofinancé gratuité et enseignement. Il y a sauté quand on a cofinancé l'élection. Bon. Et ça, nous sommes tous. Nous sommes tous les fautes à Fachi. Moi, je suis à Kati à Maponomi. Olete, ya kende ko sunga babola oyo, bango balobaka ete, basango bazaka pembeni ya babola kasi ya kotika babola po ete ko tia misolo na Maponomi. Ndeko na ngai ange. Basango bayebike Congo ekokoma royaume yango babundisa Fachi siko po akote sa Congo na royaume ti tosukika wana na zelo mususu wa olobate mais si réellement le chef de l'état alingi amema Congo kote alinga ki liboso akutana bakita wala ba pesa ye pouvoir wana oyo mutu mon kote na mondo akutelemela ka ko pesa ka instruction je te dis Moutou moko te na monde ako telemaka ko pesaka ye li susu benstruksyo soki lelo akuteni na bakita wana mais soki akuteni na bango te manda pe esila ka abo te omona ka eloko te je te di lobi na esaka yo lobi ba ofinga ye na yebi saka yo mais à la ligue ouvant les choses na yo yebi sa chef de l'état ke bakino ba bandi ko lemba ba kongole ba bandi ko lemba yo soki ba biro na yo ya renseignement bazo peso information ti na la zoebisa chef de l'état ke bakinwa ba bandi ko lemba yo pona nini uzulinga ko sala directement o bango balingite ndeko balinga ki fachipo musala oyo ovede bandai ko sala longoli matiti na tera se batiki yango awa bakiyi esali 2 mois 3 mois evandika wane zongi na tera se balinga ki yango osute melelo tambola na victoire c'est la même chose ba longoli ba tiki nyoso to wana e fingi sa fachi ba ofinga ovedete ba ofinga fachi moi je fais hier tout ya Kinshasa na tambole lemba ya pas de route boulevard ka ko yo wa ko longwa victoire tiko yabo ya pas de route ma douce ya kosakana te bientôt 3 ans
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Vous comprenez? Kulongola batu tuwa na otum. Yep sanga ti muto ase ko muto peperde. Muto ase ko na are. Ndio yomo ko zomuna teke pona ko sisa likamone zo singa bangunga. Zomuna pete. Yo kana ebisa yo. Zo singa ngonga mulai. Ane clin d'œil loko moko esama na kongo batu pe bakamwe. Na ebisi na spiritualité to zana ngo. Na bokoko na respect to zana ngo. Sweka ka lelo fachi. Akutani na bato basimbi secret ya Congo na mentalité ya bato ko changer yango moko je t'ai dit na ebisio omoni muzera pe ta ganze te we pamba na moko makanisa ko changer ebisio oui obeti ganze te pole ko mi majite wala ebisio ke oui wane ko mi majite na ebisio ke oui nga na ebisio ke oui obeti ganze te we mutu mo wa bandai ko suba la balabala asuba galisi moko ko suba na balabala mama mo wa bwa la mai na fufura balabala bwa la susu te kana nzete obeti atiki ko sala mabe na mbala moko mutu mo wa kombo la libosa lo pango leta ozela ngobila ko kombo le mo wa komo kombola umoni biloko wana yangwe zo ngisamboka sima mingi ya reflexion na bino bato pepe ya bato ide pesa Moi ba toyi de pes, bozakaka, ba boma ki 18 ans, ba baby sa ki 17 ans, ngonga. Mo toyi de pes azap. Ah. Nga yo so mona na kata ide pes. Na la ki sa oka na nga zam toyi de pes. Ide pes sa mut. Nga na zam mutu ya ba. Na za congolais, na za combattant ya Congo ya ba congolais. Je combat pour mon pays. Merci. Na c'est peli se ke toza na ona bitumba moko, mais faut être logique. Au moins na Congo. Ndi ko soyi likambo ko kende bo foto zo ngisa ka boete yo tongo ko le baite basala lo mongo ya monene ba bebisa panda bambula ebele basala ngola mbula moko to ndi makaka amen ole bien solo merci omoni bible lobi tout est possible à celui qui croit ba lobi nyo so est possible na moto yo andimi tout est possible à celui qui croit na bi ke bande ko bele ezaka ko te mena ebiso moni er muza yaki Quand il y a un salon chaque samedi, salon est Simba. Chaque samedi, salon est Simba. Car les lopes Fachi sont combattants. Pour Fachi, il faut que le président y a bureau. Il faut que le combattant. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Comprendre to yiko loba to yiko belela ngai na yiko belela makambizo kende mabe to longona ba terrain wana ya ba kula kisana misapi inutilement to banono ko longola le titu ezana liso na biso avato kende longola ya baninga merci mwana mboka mayele ya kitawala pona kubakisa soki olingo bakisa na gouvernement o ezobima pona yo ozobanza ezala ningini ata kusama pe ase alali si biso pongi to lembi le 4 oyo biso to zeragi gouvernement wana to lalite titongo sa to lembi na gouvernement to sito baya ngwe kubima karate kasi yo linge ezala ningini pamba te na ebite nde kusama lukonda kotala pete ngonga eko kende masango ngo Oyo basi balona ikuna na esika ya boe misusu ekomi ko beba deja kuna to ebite to kosuka boni ndeko ange merci to ebite ego yaka yesu masia to yumukolote to ebipengo asi bino batakita wala bosaka na mwa mayele moko te ko kipe ko bakisa po to zakana bosenga ya bai o balingaka polemiki te pona ngongo ba journaliste biso to komi ya polemiki makasi to bosa die te polemiki ezalaka wera na JB ndelo ko pesa ka bango misolo ebele nga wera leki on me to komi na posa bato a mayelo e na projet na yo
Nazala posa balabala boy to salango boy nazala posa wenze boy to salango mayele wala nde to komina bosenga nango na ibite bino pe bozana ngote bolinka ba emba bino pe kala tondenge ange moni makambo ya Kongo tolongola ba sentiment pona oloba nini tango lobi ba projet lobi combien de personnes ba yena ba projet suki kana porte à présidence. Moi j'ai des amis en Europe hein. Nikambuya kania ke bandika na porte wana présidence. Wana goto changa pe metango lobio za na posa yondo wana ngoposa bango bana ngoposa te. Combien de projets vendu wana? Voilà, hein. Ezaka mambo Kongo hein, to yolo na na posa lo mambo na te mena yolo bango na ta gouvernement bimi, hein. To kutambula di pati. Je te dis. To kutambula. Yeso kutambula ta mo 5, za mo malam. Olobi mingi kolekanga. Oloba mingi kolekanga limbi sanga mo mke. Ata gouvernement ebimi na chema ina munokoti. Vous comprenez? Toko kende musika te parce que problème ya Congo, eza ebandeli, eza indépendance. Ya kitawa. Oui. Problème ya Congo. Soki ba moni ba kitawala te. Koze la 10 sur 10 te na ba président nyo surtout oyo ko mona ka choko kufaka. Pona nini? O moni chef de l'État RSS ki consultation. Eza kende na objectif mususu. Kasoka yamba ki biso. Bazui royauté ya Congo ba tiena mesa. Alinga kinda benga la skuba politiso mende bandoya. Tala mundela sinya ka Congo royaume mekanda yango. To sala bo boni. Ezale biloko esalami ote. Nzamba pesa ki ye vision parce que ba ki ke provision moko eza quelque part. Ba kitawala ba memelier mekanda ya Congo yango yo. Tala mundela sinya ki to kukuma ka royaume. Tala mekanda o mundelo fa futa biso mbongo yango yo. Ba pesi ye yango. Objectif ya consultation za ki yangwana bino boze la gouvernement nga na boze la elo côté na gouvernement oyo kubima na boze la elo côté po côté na telemi na moyi na yebi nini oyo nzamba bongise po na Congo tuyeu bakana mukonda mboka ndenga zo tambola partout akende pe na village ya Bomanga akutana na bana oyo bakataka ba papa na bango pe maboko po na makambo ya Congo. Après ça, bango patambote. Arosa la président ya liboso na histoire. Depuis Congo e banda, akende na Zamba, na prison ya Ikafela, a visité ngo nanu, ba fungo la prison na ya Samabele, ba tala nini eza kuna Congo kota na royaume ya solo. Nani lo komsi ya kolo, ba te pona ta ya ko gérer Congo, tanto mona bonheur ya Congo. Avec ba 5 ans ba sango ba otela biso makelele, Congo e ko kendaka e pa itende kuna ngai. Je t'ai dit. Congo et Kukendaga et Païté n'a maquillé les yaba 5 ans. Ce qui baratisse en Fati bon. Moi, je suis venu à la souka, je suis venu à la souka, je suis venu à la souka, je suis venu à la numéro, je suis venu à la souka, je suis venu à la souka. Merci beaucoup, Ndeko Ange. Je suis venu à la souka, je suis venu à la souka, je suis venu à la souka, la fondation, je suis la fondation pour la souka. Bino batupe botinda biloko ekomate même na ba membre fami apese loko boko ndotike la ba ofele ekomate na sali fondation ndenge bolingaki ba démarches za déjà en cours soko lingi o s'enregistrer oza la membre ya fondation obenga soki pe o sepeli oyebani na mokonzi moko akoyiko mema biso pa chef de l'état to la ki se nini tozana yango malamu par na yo nzambe ako zanga ko remettre yo ya ibelete chef de l'état asala très attention na ba chef coutumier o basangani oyo ebelo ba wele la ministère wana ba kende na na est basi sa makambuza na est po ba ngonde ba chef coutumier a to vanda na gentia so mona o ba chef coutumier nde ba sala berosion o ba chef coutumier ba kende po sala berosion na est les gens meurent chaque jour où sont les chefs coutumiers. Basangani kaka po ba ko ambrier chef de l'état na bondoki na bakisi bakota chef de l'état ko pesa bango ministère wana te na pesi grand chef pe na mayenge mbote sika zali o ya yebi ya yebi avant dine na molili albi Jean-Paul to vandi to otala bible lobi beta ba ko fongolela yo luka okozwa chef de l'état a luka to yebi ke a luka lo ko moko po a longola Congo place a luka ko zomenga na yo bele la yeke. Nani logo moko pona Congo na uti ko mone logo moko pona Congo yako ke utala. C'est un peu ça ce qui malobanange c'est peut-être ça qui ote limbisa
mais biso te yoko lobela royaume ya Congo bango ba lobela élection dans 5 ans biso to lobela royaume ya Congo total la chef de l'état a opona banane ce que chef de l'état poni nzela ya 5 ans ya Congo po Congo ezonga na passi yenda kozala juger parce que nzamba pesi ye mission moko très précis po ndire pe fatia ninga bando bosa na mission nzamba pesi ye po na Congo soka holanda la ba entourage na esther oyo bazo travailler na ba l'église wana ya boclétiste balongola na mission ya nzambe mitali mitali abosa na te nzamba pesi ye charge ya kokotisa Congo na royaume amata akita akukisa yango nde kombone kokomama malamu pa ya nkolo soko sepeli obenge na 081 044 0023 na pesi masa na nga Patrick Dile Lembote na pesi vina nga Gérard Kananga Mbote depuis Allemagne na pesi mama Suzanne Mujinga Gobe na États-Unis Mbote bandeko nyo tu boyi bijipika tozali soko sepeli kusunga biso poto jo ba polo ebele parce que message o tolingi e matamakasi okabeli biso e uzala nango malamu to ndimi ko yambangai tozali tozonga mwanda toki ndepe mwanda tuko toki kanga pe kuna parce que mikolo toki ndega na mai tozonga no mwanda toki beta mwa 2-3 prières mo kuna ya bien Toto ndio botondi mwana mboka jipika kiriku azakala bosinga ya kuyeba kasi loko pinza isipeli singa ya kuyebi sabande ko na biso ba chef kutime o bakompe ko welela lokola ba politiciens wana mabele boganga ka mabele ya biso po to yeba to sentir to yoka ite mabele za bosangana na est na wapi boke na est zal jeza eza je mungi ka mona sampo sinyaki kabila achaki kabila mala les minduke zo kota te po nini asia sidiga gina mabele na ye to zapela bosenga na bino musala o bachela kabino za kapona ko batela mabele ngo boko sala te kasi bibonga kaka ya pamba to ko bina suka na pesi bino matondo mingi na baibaso bazuli bakoya kolanda tindika tindika refa ki sombe papi keli nata na bino nyonso to kutani mbala sima La plus 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, au l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, au Yotil à Londres, et Zaliko ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 c'est créé Elton Store et Zalika Kamoko, le sérieux, à qui na service qui toko na ba client naïe. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Où il y a ma bombe à mia et dance store. Oh yes! Mon climat bimbe yébam! Ma maman y a Londres va confirmer. Et dance store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Yasolon, produit original. Et yes, les alipé berceau y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret à solo, où il y a posé à maman, moi c'est qui toko. Posé à moi sur Benza Basali Koulan. Posé à moi sur Mobala Kotala et à l'embate. Posé au Soko Tamboli, Mazanga Sima. Eh oui, Yango ne va produire ce terme à la carte Eden Store. Là, va produire alimentaire. Où il y a Eden Store, Yango de secret à cuisine à maman congolaise. Eh oui, Nyon Soko se pense à Mobali na Ezali. Pondou, Matembele, Ngaï Ngaï, Ndolé, Fumboa, Ndunda, Bilemwe, Oyo Nyo Sopenzam, Oye Kobonga pour la cuisine na Wesali. Oh yes, yes, yes. Olingi Mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi Mobali na yo atala koyo lokola mwasa azali kolula sika. Oh yes. Olingi Mobali na si sabilo kono sotela kaye na mesa. Secret Zali Kakamoko, Eden Store.